Bolingo ya nzambe za ya ofele, pema na nzambe za ya ofele, mopepe ya nzambe za ya ofele. Ya ofele, mabele ya nzambe za ya ofele, apesi mapamboli ya ofele, pema na nzambe za ya ofele. Ya ofele, olele, ya ofele, bolingo ya nzambe za oh, pema ya nzambe za ya ofele, apesi mapamboli. Mes bien-aimés dans le Seigneur, naza vraiment na esengwa kozala na pema kati na ngai, malgré naza na pasi na makambo nyonso naza koyoka, me naza na esengo na pema oyo apesi ngai. Mes bien-aimés dans le Seigneur, nazotika nanu moment oyo na maboko ya nzambe na biso. Éternel Dieu des armées, Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu de Jacob, Papa, merci. Natiki maman na maboko na yo. Natiki bandeko nyonso bakolanda message yo na maboko na yo nzambe. Obatela bango na kombo na Yesu Christ. Tika ete bazala sous protection. Ya yo moko Jésus Christ de Nazareth, makila na yo batela biso. Que le Saint-Esprit amène ce message na mitema ya bana na yo. Que le Saint-Esprit apesa biso discernement. Afungola mitema na biso poto yamba message au pesi biso na butu ya lelo, que ton nom soit loué, éternel Dieu des armées. Na kombo na Yesu Christ mokonzi pe mobikisi na biso, j'ai ainsi prié, j'ai dit gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Mais bien aimé dans le Seigneur, na lelo na message oyo. Message oyo esalingai pasi mawa. Mais et rappeler ngai eloko moko très important na baki lelo avana kanga miso. Nazo kende na nga na mbetu kolala. Mais na lobaki avana la fona pesa message na bandeko na ngai pona makambo nga na yoki lelo esalami lelo esali pasi pe mawa. Mais fungoli ngai lisusu eloko moko boy de plus. Ngai pesi ngai en plus. Makambo yo ezo salama. Ndeko na ngai na lelo kolobela likambo ya pema na bomoi. Pema o tozana ngona kati na biso. Po makambo esalami lelo, o nga na moni lelo. E moni singa etali singa importance ya pema kati na biso. Etali singa importance, nécessité, grâce o tozana ngo ya pema o eza kati na biso. Mes bien-aimés dans le Seigneur, pema o tozana ngo ezali te po tozo mérité yango. Même pas. Ezali te po toza bien, to mayele, to toza na mbongo, to toza te. Bien-aimé dans le Seigneur, nangai na bino bandeko nangai, toza na biso batu pamba. To mona raki pamba na biso tanto kanga amisu. Oza su na posa, oza su na makasi ya kosala eloko te bakomo salo nyonso. Na batu oyo o peut-être baza ko pusana pembe no te mkwana ba opusana po bataya ka ilongino kande olali. Ça c'est la force de notre Dieu. Yende asuki sara nyonso mukolo wana. Bande konanga Bible ebisi biso lobi na livre à Genèse que la terre était informe. Totanga na mukanda Genèse pendant na ende konanga. La terre était informe. Mais nzamba zui mabele ezaki informe apesi yango forme. Nzamba zui mabele wana apesi forme pe a souffler na kati nango, na kati ya narine. A souffler na bazolo na biso, a souffler nini, a souffler bomoi na mayele na connaissance ya ye, ya bonzambe. Donc bandeko na ngande toza banzambe ya miki. Oyo ezaka kati na biso, oya miye bakatende kozali nzambe ya muke. Nzambe oyo akela likolo na se. Acha pema na ye kati na biso. Donc tozaka na souffle na ye kati na biso. Oya pesi biso nyonso yango lobi tozala, to se comporter lokola banzambe ya miki. Nous ne sommes pas n'importe qui. Mais tozwaka pema wana tozo négliger yango bandeko. Tozwaka pema wana tozo sala nango o tolingi tozo bosa na ke pema wana eza na mukolo nango. O soki a décider akangi pema wana esili. Bandeko nanga boni balamuki te lelo. Boni
oyo baluki ata bafuta me bakoki te mpo mokolo pema azwi pema na ye. Bible ici biso que tout ce qui respire loue l'Éternel. Soko ozali kopema kumisa mokonzi oyo akela yo na elili na ye. Kumisa mutu Nzambe oyo akela yo apesi yo pe nyonso. Pe alingi biso tellement bato ki apesa mwana na ye moko po tobika. Pe alobi to domine likolo na nyonso. Apesi biso bokonzi likolo na nyonso. Nzambe na biso apesa biso bokonzi likolo même ya ba ange na ye. Likolo ya nyonso Nzambe alingi mutu. Me mutu aza kosala Nzambe pasi. Mutu aza kosala Nzambe motema pasi. Mutu abalukeli Nzambe. Mais bien aimé dans le Seigneur, likambo na yoki esali ngai tellement pasi na motema. Ya koyoka oyo ekomeli ndeko mobali na mboka na biso na Congo. Atiki biso lelo, akufi lelo, je pense, ou lobi na tongo ou lelo. Soit disant na maladie na mupepe o ezoleka ya corona. Virus o ezobeta ya corona. Ndeko na ngai o na yoki elekeli ngai yango etindi nga na ko beta sete bandeko na nga me bien aimé dans les cieux. On a beta trompette likambo ya pema. Pona nini ndeko mobali wana balobi avandaki azoyoki ba symptômes ya virus oyo eza koleka komi ko sala ye. Akomi koyoka ba symptômes wana et tout. Il paraît que normalement azalaka mutu ya problème ya respiration, azalaka déjà na ba problème ya respiration. Alors là ba moni ba symptômes wana azalaki na moi problème ya respiration en plus, ba memi mbangu na hôpital. Kokoma bakomi na ye na hôpital. Ndeko mobali wana ba remarquer kaza na problème pe ya pema. Balobi non. Ba kotisa ye na appareil. Ba tia sous contrôle ya respiration artificielle. Bache sous respiration artificielle. Na appareil. Bandeko na ye bandimi balobi oui bache na respiration artificielle. Koche bache na respiration artificielle. Bayebisi bango ke na hôpital bayebisi bango ke appareil wana ekutaka 9000 € par jour. 9000 € par jour pour la pema. Pour la pema ya bomoi. Pour bache sous pema wana artificiel pour ba garder en vie. Bandeko na ye bandimi. Toyebite na ndenge nini. De toute façon nyonso to wana basala ki ndeko mobali wana ayi kokata motema. Na minute tozoloba. Asa susu na bomoi te. Pema wana esimbaki te. Toyebite eza pema. Toyebite eza maladi wana. Virus ezoleka. Esali pasi. Me bandeko nange lakisinga kaka importance ya pema. Pema o Nzambe apesi biso ya ofele. Apesi biso pema na ye bolingo na ye. Pema o Nzambe na biso apesi biso eza bolingo na ye. Tango lamuki na tongo ndeko nanga ufungoli miso. C'est que Nzambe a renouvelé bolingo na ye pa ina. Pemeli kolakisa bolingo ya Nzambe. Il renouvelle son amour chaque matin. Apesi biso bolingo na ye ya mikolo nyonso sans condition. Malgré ma be na biso batu o tozali toza batu ma be mais papa na biso ya bolingo. Oazo sela biso makambo ata muto kosalela biso te. Ezala mama na biso, ezala papa na biso, ezala ndeko na biso, muta mokili, être humain moko ta koyi kosala bolamu o Nzambe na biso asalaka biso mikolo nyonso. Me biso batu tozo ebatina, tozo apprécier bolingo wana ya Nzambe na biso te. Toza même ko piétiner bolingo ya Nzambe na biso na makolo. Tozo négliger pema na bomoi. Pema oya pesa biso. Ezali ya koteka te. Batekaka yango te. Basombaka yango te. Muta okoko somba ngo azate.
bandeko na nga joueur moko ya Mundibu akotaki coma pendant plus de 2 ans. 2 ans et des mois. Yekuta azalaki na azalaki sous respiration artificielle te mais akotaki penza coma. Mais après 2 ans et quelques ndeko wana alamuki. Autaki kolamuka na coma. Ezali miracle ya Nzambe, ezali bolingo ya Nzambe. Et bon sikoyo yo muto lobita musoko kosomba na yo pema. Soki siko okoti na hôpital ango balobi pema wana ofuta par exemple neti 9000 € par jour. Ndeko nanga toza milliardaire. Soki pema wana esengi 2 ans et demi ndenge ndeko akotaki na coma plus de 2 ans. Siko ofutaka 9000 $ par jour. Ndeko nanga ozo sala pete. Ozo kotisa sute po okoti déjà coma. Ndeko nanga ba milliards wana ekosila na hôpital. Ba milliards wana pende ekosila na hôpital. Pona koloba ke pema o Nzambe na biso apesi biso eza ya osomba te. Basombaka ngo te batekaka ngo te eza gratuit. Kaka ye moko muta simbi yango. Tango aboyi azwi pema na ye. Nul ne peut s'opposer na ye. Il est Dieu, il fait ce qu'il veut. Aza Nzambe azosala oyo alingi. Basombaka pema te. Batekaka ngo pete eza ya ofele. Yango na pamboli ndeko oyo lelo nakanisi nzembo na lobi wi. Nzamba pambola ndeko ayembaki nzembo. Bolingo ya Nzambe za ya ofele, pema ya Nzambe za. Oh mopepe ya Nzambe za ya ofele, moi ya Nzambe za ya ofele. Oh lele ya ofele, mopepe ya Nzambe za. Oh mopepe ya Nzambe za ya ofele, pema ya Nzambe za. Oh apesi mapamboli ya ofele. Oh ya ofele, ya ofele. Asengi biso eloko te. Apesi na mwana na ye. Babete bafimbu pona biso. Po biso to bika. Kaka pona biso batu oyo to vandi oyo. O tozana biso eloko te liboso ya Nzambe. Eloko te, tozana eloko te, tozana eloko te, mutu te. Tozana biso eloko te. Tokumisa Nzambe to banga Nzambe. Nzambe ndeko nange eza pona bien na yo, pona salut na yo. Po azo tambola na kobanga Nzambe te, so Nzambe azwi pema na ye, esili pona yo. Tant grâce ezali sikoyo, nde tozana bomoi. Tant grâce ezali tout de suite, après il n'y a plus de grâce. Il n'y aura plus de grâce. Toko lukatali te ya oya boye toko zwango te. Nyonso ekoleka. Biso toko leka. Me ya za Nzambe. Liloba na ye kotikala ya kotikala ozaka Nzambe. Alobi de génération en génération. Na âge nyonso ozaka Nzambe. Tokumisa Nzambe pona pema oya pesi biso. Tolongwa na mabe. Po mu pepe o ezobeta. Mes frères et sœurs, ezali na milimo mususu na sima. Na bandoki batelemi. Et comme compte à rebours ya bandoki. Compte à rebours. Esprit de mort pe na sima. Ezali d'abord plan ya nani, eza plan ya Nzambe te. Mu pepo eza plan Nzambe te. Nzambe asalaka ba cachotterie te. Nzambe na biso tanga lingaka boma mokili baki na Noé nazo boma mokili. Nazo boma ngo ngam na sala ngo. Ngam na kela nyonso likolo na se. Aobanga nani. Et où tu es pas été m'a permettre, il a permis, c'est lui qui permet tout. Nyonso ezaye, pema o ezaye, o na oki lelo. O na yoki lelo. Ndeko wana kutu bakotisa ke bandima ki kopesa ye pema peut-être quelques minutes ou quelques heures ou une journée, une nuit. Et bon ba o baza tana 1 € te. Baro yambe kutu na hôpital ango te. So batalika ba moni aza na mbongo te po appareil na bango de jeza 9000. Bongo yo muto sano na mbongo te. Yango wana bandeko na ngai. To batela pema ofele. To batela papa alingi biso ya ofele. Oya pesi biso ya ofele. To tika ba distraction, to tika makambo pamba pamba, ça sert à rien. Ça sert à rien. Eza na tina te.
nyonso ekoleka nango soko mitali ndeko bien ça sert à rien. Tokangama na nzambe, toluka nzambe ya solo, tobanga ye, tolingana, totika mabe, tokima mabe, tokabwana mabe. Po pema na nzambe oyo, evanda kati na biso, pe bota bambuma. Tobanga nzambe, tolinga nzambe. Merci na bandeko nanga, o bolandi ngai, o bolandi message oyo, bo négligé yango te, na sambeli po na ndeko nyonso tu, oya kotala message oyo. Oya yebaki importance ya pema te. Oya eza na kati na ye. Nzamba touche motema na ye. Akangama na nzambe. Aluka nzambe. Ezali moment ya ko se repentir bandeko nanga. To se repentir. To kima mabe to kabwana na mabe. To confesser mabe na biso masumu na biso. Nzambe na biso alobi alimbisaka. Alobi aza long na colère. Riche en bonté. Il nous pardonne nos péchés. Tokende koluka nzambe. Mabe moko te to sala ko nzambe aboya kolimbisa biso. Repentez-vous mes frères et sœurs. O bozana makambo efo bokende pa nzambe aokela biso mapo mupepo ezoluka mabe ezoluka ka mabe place ezekota bandeko. So boyebi te ezoluka mabe. Ezoluka mabe. Place mabe vandi yango place yokendo yokovanda. Po ezolekati. Eza mupepe ya mabe. Place ekomona mabe esarete esali musala nango. Tofungola misu bana nzambe. Tofungola misu. Une fois que pema ane longwe kati na biso nzamba permettre sili po na biso. To batela pema. To linga nzambe. To saye. To salela ye. To landa nzelo ache biso. To sapenda maloba na ye. To salela pe. Mibeko na ye pesa mobeko na ye ya liboso to linga ye na motema na biso mobimba. De tout notre cœur. To linga ye alobi de toutes nos pensées. Makanisi na biso mitema na biso ezalande ya epai na ye. To kanisa ye mingi koleka biloko to kanisa mokili. O ezo tikala. O ezo kosa biso. Vraiment que Dieu vous bénisse mes frères et sœurs. Kimia na Yesu Kristo oyo. Ezala na bino place message ekokuta bino bandeko na air nyonso tu bokotala ngo ngai ndeko na bino soki otaninga pona mbala liboso moteme tuti yo na message ba message yo na pesa ba révélation ya nzambe koleka te s'abonner to kola to zalebele to continuer ko oka liloba ya nzambe to continuer ko zela ba révélation na ye ko partager ko sambela ensemble vraiment pema wana o nzambe apesi biso to salela ngo na ndenge ya malamu to salela ngo pour la gloire de Dieu nyonso ezala pour la gloire de Dieu o chaîne na biso 100% Jésus-Christ de Nazareth nalingi bino mingi bandeko nanga de l'amour de Dieu. Je vous dis à la prochaine, bonne nuit. Na pesi vraiment message o na butu siko comme na partager kimia pe ezungai pour na partager na bino bandeko nanga ce qui est très important. Je vous dis à la prochaine fois. Que la paix du Seigneur Jésus-Christ soit avec vous. Moi, je vous dis à la prochaine. Au revoir, mes frères et sœurs.